ਮਾਤਾ ਜੀ ਨੇ ਮੁੱਖ matondo mingi bamama batata bandeko balandi ya kongo bololo bana nsomi ya mboka ya kongo antuka yenge yengeyenge mpe yenge. balosako na bino banso bamaa batata bandeko bote na bino banso bipai wapi bino bobelami antuka na ntongo ya lelo pamba te lelo ezali ya soro penda mokolo mwa lomingo mokolo mwa yambo ya sanza ya sambo moboakto ibna zomi na mwambi bongo tokomi na ngongo ya li9wa na miniti tuku mitano na 7ambo a ah, na kati na stidio na bino stdo na biso ya kongo bololo epo api tomataka soro mpenza na ngomba ya kairo mpona ete tokoka kosopela bino soro mpenza bwanya mpe mayele tokendaka soro mpenza a tuka kuna na, na mbanza ya kongo esika na motane ya conaisance ya bwanya mpe mayele bama batata bandeko epoi wapi tozali kopesa soro penda bayenge na biso nambuta uoro na, eh, na yamabele wanabama batata bandeko bna lisangaya eo wapi y tondi nae pe bwa amba zali ne ape ayele ya baooabiso uh, bamaa batata bandeko yangonauk tozali kotombela ye soro pendatuka mokolo molamu ya lomingo alor bama batata bandeko bana lisanga ya timati balandi ya kongo bololo lelo antukas tozala na biteni misato ya kosolola tout cas ezali wa bino mbuta bopelo bobala ya bolembisi bandeko balinga tuzu to se présenter alors donc bala mbuta bobala olingi koloba malamu koloba bopelo bobala eangi koloba malamu koloba wana ezali na lokota ya biso bangombe yango na malamu a tata bandeko alo yo ndeko yo kombo, kombo ya ndeko eh, na nkombo ya bapaya okoki okay, kopesa biso ndimbola na yango pesana no biso ndimbola ya eleser pesana no biso ndimbola ya eleser okozwa yango te parseke kaka mokolo kombo wana nde akopesa solo penda ndimbola na yango bama eh, batata bandoalor soki oza kovenere yango na kati ya mabele nasati ozali moumbu na kati ya mabele na yo alor sikoyo yo ndeko na nkombo ya antonio eh, de sosa deasosa eh, eh, sikoyo yo opesana biso ndimbola bakombo wana donk eengi koloba ondimi ozala na exclave moumbo bongo sikoyo okomilela isusu ndenge nini ah, biso bandimaka biso te biso uh, toza tz na boombo meis parceke yo moko akcepte ozala moombo et-ceque moto moko aimpose yo okelata nkombo ya desosa moto moko aempose olata nkombo ya dasirva moto moko aimpose yo olata nkombo ya antonio parceque bato oy baimpozaki bino na ntango wana ya koseatio basi bakenda na bango bokoma mpe independat bokoma mpe libre bongo ndenge ni bozokontinue kovenerer bankombo ya bakoko ba ba na bango donk ondimi yo moko o acepte ozala moto moko mou ayebisi woke no zala kombona eh, eh, carlos kombona eh, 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 sulvain kombona eh, eh, pierre pedro estceque mondele moko ayebisi yo lataka akomboana no pas dutout baimpozaki bino ntango bozalaki yakokonzama alors siko ntango bango basik bake bozo indépendance bongo ndegeni bozo kokontinuer kovenerer le no de, de lers ancêtre voila donc hein, un esclave ntango ata balibere kasi alingi kotika esklavagisme te bamaa batata bandeko bana lisanga yatimati alor benda bule to komprendre po tokoka kokangolama bamaa batata bandeko banalisanga yatimati evala voilà, bamaa batata bandeko biso batoy tokangwami tolandi le grand metre fumu mwanda nsemi tumwana nzambe isapel fumu mwanda nsemi komabapaya vala yango na ntango olandi ye liadere oyo asila kokangwama na nzela ya, ya mosuni mpe na molimo ozali no, na vimet noe libre wala la liberté banga batata bandeko yango na ntango ozomonaki bandeko mosus bango baza toujour ya kokangama ozo kobunda mpo na ete bango mpe bákangolama parseke moto oyo akangolami nanu te akoki kobunda mpo na moninga koka kokangolama te banga batata bandeko wala la mediokite oo tolobaka alor ezali na kati na biso nyonso bamaya batata bandeko ba tango toza kondima kolata bankombo ya bapaya mediokrité yango wana bamaa batata bandeko ba eh? alor yango wana tosatakaka na bandeko na biso banso oyo baza na kokumisa kovenere bankombo ya bapaya okokuta mi tana napesa bina exemple parcee ya ndeko na biso

ifo opesaka bato makambo oyo ezali ya bien lokota ntango oza koloba yango loba malamu soki eza malamu te soki oza koloba yango malamu te alor wana mpe eza likama mei koluka te ke okotia bato nde na mbeba nazozwa exemple neti ya ndeko na biso tambo ya lia selese ntango ye azoloba na bato mabi nalinga na balobaka toperda toperda no ezalaka te bamaya batata band ani ezali franai rancai lingalanise ezalaka te bamaya batataa pedre na lingala ezali kobungisa alors na passe na oyo eleka tolobi tobungisa tobungisa wana se abedi ke ekei na pase alos sikoy na prese tokoloba obungisi to tobungisi sikoyo na futir tokoloba tokobungisa tokobungisa vala voilà. banoa batata bandeko bana lisanga ya timati wana lingala yango wana alors yo kotiela biso toperdralingala li francise omoni mediokrite yango mediokrite yango ya bama batata bandeko donc bolandaka chene oyo ezopesa bino mediokrite bokomaka bamediokre ba eh? bama batataba kongo bololo eloba bay bosembo bama batata bandekobanatisati donc vala wana ezalli mwa parantese bamama batata bandeko tokotana mamay likambo toyi na ngo lelo lelo tokolobela likambo etali solo mpe natuka eh. <coughs> bato ya uni balobi basengi na u gouvernemet ilegal llegitime ya mboka na biso eke bá expose badepte ya bunduli ya ncongo te na niveau ya presse bamaa batata bandeko ba expose bango ba te na ba televizio alor tokomeka kodevelope yango bang batata bandeo otangela mino mpe na kodevelope mpo na nini bato ya oni balobi ndenge wana acee itrava en colaboration avec en, un gouvernement terroriste dirigé par ypoliticana étranger out roandais na kati ya mboka na bio abatatabandeo pourque baboma bandeko ba, na biso ankati mini parce que il save très bien que su le seul mouvement politico religieux oyo eza kobundisa moto na bango batia na motu ya mboka po ete akoka bango nyonso to baexploite mabele wanabamablors donc bato oyo bazobundisa en toukas regime wana ilegal illégitime n regime terroriste oyo eza koteroriser population donc ezali bundudi ya congo un mouvemet politico religieu alors donc soki bozokanga bato wana badepte na bango donc boexpose bango na presi te boexpose bango na televizio te parceque bakoseradicalizer alors donc bakokwesa bokonzi na bino

yango tokodékortike nan nantongo yaleamaaaprs tokoya kosukisa soro penza atuka na kongodieto 2160 tokendaki na basivre ya leg mt omadsemi mpo na kozwa bakongodieto oyo ezali kuna bamala atata bandeko po ete tokoka kotia bino likoló na mesa acee ezolobela biso ideologie ya bunduli ya mayala parce lelo oyo bamala batata bandeko ya ksel parti politiqe na kati ya kongo O eza kobundisa regime ilegale d ocupation oyo ezal na kati ya mboka na biso edirige paipolitia nabe ce le bundu d ya mayala mosusu ezal ti aabatata ba bad ce Se le sel parti politique oyo elobi ke maponami ezali te e biso tokokenda na maponami te na ocupatio c Se le sel parti politiebundd ya mayala tout le reste parle de maponami On ne peut pas parler de Maponami tant que Bino nous occupait. Dans un pays occupé, on ne peut pas parler des élections. Soyons sérieux, mes chers frères et chers compatriotes. Jamais du tout. Si quelqu'un venait de vous parler, n'est-ce pas, des élections dans un pays occupé, colonisé, c'est un traître, un collabo. Alors donc, il n'a pas sa place, n'est-ce pas? rpubliu démokratique du congo yango wna bama batata bandeko banalisa ngá atimati tokolobela likambo o etali ideolozi ya bunduli ya mayalo vala les trs point oyo tolengeli mpo na bino na mokolo mwa lelo bama batata bandiko na ntongo ya lelo alor na yango bama batata bandiko tokenda na makomi tokendaa na makomi biso tolokotaka pamba te olobi oh oni alobi bakomi wapi touououjuhitdddee de cmeça loni recommande à la police de ne pas exposer le présumer adepte de bundu di ya congo loni alobi na baélément terroriste e politique canambe parce que nous n'avons pas la police enr démocratiuecongo vous le savez très bien malheure a bato oyo bayaka koyepisa bino que non nous avons la police notre police a fait ceci notre policeaaitc Non. la police asali un agent de l'ordre la police asali wana teque mpona co terroriser ni coboma bato na bal à boutportan non lorsque vous voyez une police o aza co tirer bato à bout portan ce n'est pas la police c'est un élément terroriste et o congo nous n'avons pas de la police nous avons que les éléments terroristes de politi -kanambe. ces éléments terroristes balatisi bango la tenue de la police nationale ya congo bamama batata bandeko et ce n'est pas la police ce sont des éléments terroristes je crois que nous sommes tous d'accord na contexte wana bamaa batata bandeko alors donc voilà loni qui recommande noce pas na ba élément terroriste ya hippolyte canambéal de ne pas exposer ba adepte ya bondoli ya congo mpo na nini loni alobi bongo bamama batata bandekomanaisangatimti to tangana bongo tokaa kodévelopper le bireau conjuint des nations unies au droit de l'homme recommande à la police nationale congolaise de ne pas exposer devant la presse les personnes accusées vouloir renverser les institutions lindi 7pt aout donc loni alobi biro ya oni na kati na euh, rpb demoratiue dicongo elobi eza ko rekommande na baeleme terroriste ya hippolyte kanambe báexpose ba badepte ya bundudi ya congo te devant la presse badepte ya bundudi ya congo oyo en toukas euh, balingaki kolongola hippolyte kanambe na bokonzi va exposer bango te donc ba tika bango onkatimini tozoa qo développe bamaa batata bandeco le directeur adjuint du euh, bureau euh, conjuint des nations unies abdul azis trioie rappele que les preveni juise de la présomption d'innocence alors bureau des nations unies san a congo elobqueo adepteabundudi ya congo baza na bango na inocent innocent na baacisation oyo biso toza koacciser bango baza na bango baza ba innocent l'exposition publique d'individu est une situation désagré, euh, dégranta, dégradante je veux dire une atteinte à leur dignité parce que jusqu'à preuve du contraire Ils sont sous une présomption de culpabilité. Seules les enquêtes pourront déterminer s'ils sont réellement les auteurs des incidents qui ont, qui ont eu lieu lundi. Laissons la justice faire son cours. Nous ne conseillons pas à la police de procéder ainsi parce que c'est une au dtivel donc val voilà, bolimbisi poa baekrit eza mikendeazotana o na nive ya telefone bamala batata bandeko donc eh, biro yatio-uni ya kongo elobi ete kotika bato wana na prese koexpose bango na presse koexpose bango na bamedia ezali eh? e vraiment kolakisa na mokili ete tala ndenge bato wana bazali koporte attente na bato oyo bazali inosa banga batata bandeko donc le bure des nations-unis awa eza kocouvrir un gouvernemet ilegal ya mboka na biso parceqe na libanda bakomona image wana alors bakomitunama sikoyo nations-unies oyo azal na kongo azosala mosala nii po bato wana bakangi baza koexpose baza na bango bainocat bakangi bango na mindoki te bakangi bango na eloko te bakangi bango kaka na banzete na amakasu ba, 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 bamabele bongo sikoyo bokokanga bango en fonction de kwa alor donc mokili mobimba ekotala ekokondane oni oyo ezali surplace na kati ya kongo alor oni akomi kotremble alor akomi koloba na bato na ye oyo ye abatelaka cetadire bateroriste wana bazal na kati ya kongo na guvernema teroriste wana ba expose te parceke ekobenda eh, mokili mobemba bafungola miso batalamaka bi zoleka na kongo tika bango na kati mini bobomaka bango na kati mini po bato ya mokili bayeba te alor po tokoriske tosambo awana kati ya mboko oyo toya bamaa batata bandeko vla likanisi ya natio-unis bamabataadeobanalanga au Il note que le bureau des Nations Unies au Congo va mener sa propre enquête sur les violences qui ont émaillé lundi 7 août, la ville de Kinshasa et d'autres villes du pays. Des violences que les autorités attribuent aux adeptes de, de Congo, de, de Mayala, hein, fidèles aux députés. edaemi alor donc yango wana bureu ya nation-unis ya kongo elobiki yango ekomene bankete na yango mpo e, e le ou na kotala soki reellema eke violence oyo esalemaki lendi lesept out oyo bandeko na biso batelemaki mpo na kosala svoplare mpona kobengana iolitca nambe na bande teroriste naoyo bazali na kati ya mboka bango bakomene bankete na bango batala soki ezali ya solo baakisatio wana ezali ya solo ba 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 na badepte ya un mada asemi alor bamala batata bandeko bana lisanga yatimati tala baje oyo nations-unis eza kojwe tala genocide oyo ezosalemana kati ya mboka na biso bamala batata bandeko alegard ya bandeko na biso batelemi mpo na kobundela bonsomi la premiere versio militent en faveur d'une attaque contre les institutions de la République, il faut vérifier les informations avant de communiquer là-dessus. Nous avons un mandat, un mandat qui est celui de veiller au respect des droits de l'homme dans le cadre des obligations librement souscrites par la République démocratique du Congo. Nous ne sommes pas dans une course aux chiffres avec des enjeux la police nous ne pouvons pas communiquer sur des informations que nous n'avons pas nous-mêmes préalablement vérifié fait remarquer abdllah aziz to toujours lemême individus alors voilà bama batata bandeko donc bureau ya nationslobi que non bango bako vérifie bako pibie nano ba chifrete bakoi colandapression alor donk ifou bango nanu baverifie bayeba soki makambo yango elekaki ndenge nini mai situatio oyo elekaki revolutio oyo bandeko ba na biso batelemaki yabunduli ya kongo yabundoli ya mayala mpo na kobenga limposte politica na mbe la, la nations-unis ezalaki wana surplace emonaki yango mei verification nini oyo bakoki kozela tii kino na mokolo mwa lelo ekoka kosalematele oyo tozali soo mpenza ntoka na anée 2018 voil mamaya batata bandeko donc oyo oh eyei kolakisa vraiment que nations-unies azali wana complice mpo na kosoutenir le terorisme na kati ya kongo soki tozalaki na nationsunis na kati ya kongo te tokoki koselama te tolobi kenoe ekute le monde doit savoir cequi se passe ncme pas na kati ya kongo mais nations-unis ezali surplace baza koteroriser en toukas bandeko na biso alors donc nations-unis ekangi monoko ekomi meme kotremble parceqe ezomona ke le gouvernement terroriste hlt a eza koexpose bandeko na biso y batelemaki mpona kokombatre regime d occupation lrs donc baza kobanga noki image wana ekokenda na mokili ya bapaya misusu bakotalabimeo me mboka wana ezali na ndenge nini baza koexpose bato oyo balobi ke bazali bateroriste eputa bato yango tomoni na mi, baza na mindoki te baza kaka na banzete bazal kaka na bamasangu bazal kaka na zelo alor sikoyo baza bateroriste na ndenge nini alor nations-unis akomi kotremble akomi koyoka soni bm ba atata bandeocpoua aza no? kokonseye parceque nations-unis oyo ezali na kongo ezali ko wana mpona koconseller locupatio wana ozamona azokonseille baocupa wana azok bato na ba bango wana oyo e, baza komaintenir loccupatio etenon et ko expose image wana te parceqe mokili mobimba ekoyeba alobiso tokosila valer vala bamaa batata bandeko mayele mabe ya nations-unis oyo bamaa batata bandeko parcqe na kati ya mboka wana ndenge toza koloba awa lelo bamaa batata bandeko yake nicel orizaio En sel parti politique oyo eza kobundisa baocupa wana epui bango nyonso tu bayebi bamaa batata bandeko keno ezala nacions-unis ezala legouvernement de occupation di, dirige par ipolitcanabwana tuti roandais bayebi tres bien keno bato oyo bazotia biso mpenza panzi moto ezali bundu diya ncongo mpe bundudi ya mayala bayebi yango bamaa atatao parceque bango mpenza nde baza kobundela likambo ya mabele bango nde baza kobunda mpenza babenga na biso na kati ya mboko oyo bayebi yango trebia bamaa batata bandeko e voilà le reste se rien litou bamaa batata bandeko donc voila eh, bamaa batata bandeko informatio na ngai kopesa bino oyo bango moko bureu ya nations-unis elivre eh, mpo na bandeko na biso ya bondweli ya kongo oyo bazako trake bango partout na kati ya republie democratiu du congo plus particulirement na congo central mpe na kinshasa bamaa batata bandeko toleki na 2e point na biso bamaa batata bandeko 2 point na biso tokoloba likambo etali diskuur ya syndikat na ipolitica nambe boyebi na mokolo mwalobi le 3 juin oyo bandeko na biso baza peutetre koloba kofete on peut pas fete le 30 juin parceque le 30 juin ezalaki premiere victoire oyo tozwakio bandeko na biso babundaki mpo na kozwa lipanda c'est dire le pere de l indépendance mbuta kasavubu na bandeko na ye babundaki mpo na kozwa lipanda leper de lindépendance cetmbuta kasavourb alor bato bakamaki kombo ya kasavouro batye pembeni bakómi kovenerer na bango nde lomumba oke lomumba cetai n agent dela surité belge cepour cete rése moni mpo na korendre ye honner batye kuna na kati na belgique place lomumba e mpo na koonore ant na tout à fait normal, parce que le Mumba ne militait pas pour l'indépendance du pays. Hein? Il était tout simplement, avant tout, l'agent. Il y a uh, Sûreté Belge, et voilà. Belge, ben contre lui, parce que tant qu'il a qui n'a a quelqu'un qui est en a idéologie qui radicalisé. Mais non. Alors, vous diable. Alors... yebaresultat nang omoni lokola bato lokola banani bazikoko parce que bakendaki kolia na diable diable donc locupa politika nambe vala ntango asali vorteface evala le resulat cea batata bandeko alos vala sndikat que lefus ya mbuta dokolo bamaa batata bandeko aalai baars na bango basalaki na belgiue eiratnie dusur mais vraiment bamaa batata bandeko ezali mawa mingi ete, tuka, kou so soroté, ya kotala ete bandeko na biso solo pendantuka bazokoka kososolo te kokombatre tel occupation dupays dokolokiele fis ya dolo ete mbuta dupay alors son fils na situation oyo toza nayango lelobamaabaa dev nécessaremen seradicalizer parceque lelo toza na ocupation il aprofite n na tribune oyo bapesaki ye mokolo malobi esengeli aradikalize en toukas lekongole meis ye aza kolobela biso makambo etali maponami etcqe syndicat decolo ayebi teke mboka na biso ezali ocupe par ipoliticaabe appel mme amilitcaaose kabla donc aza na kati ya oiobatata ba badeo toute personne tout home politique oyo aza kobenga ipolitekanambe ezoekabila en toucas azali aki na occupatio parce que cet home l cetinr cethomel setinsco eoe ea aloyo ozokombatreesengeli o kombatreye na nkombo na ye ecqe sdicat decolo ne seasue ceelai yaopouvoir congo ceusraterbtat meme bato oyo bakendaki kuna na mas yango pe c de a omoni bakongole balingi toujours basalaka balatisaa bango bahape lokla bamiombo so bala bango batlomombo so baean a aiue u la mêmeosetmboï alatisi bango baape batshirt lokola bamikombo sonoieeseceomportemea ba o sidentifie avec quelqunom politiqe par son discour lelo oyo toza naocupation esengeli dwa teni un diskou radikal pou nan kwenye veye les, les, les esprit de nan kompatriote. Men, sè dikade, do kolon ki nou pal des eleksyon. Kè son les eleksyon kon pe organize avèk des okipan? Et se pou sè te rezon kon moun a ye, i pon le kèr joa viri pande, en tout cas fou semi oh là là ndenga balo keno soko boti mwana gbotimo te mano et eté e son père ou ya asungaki euh euh fou mon semi pona ko installer Bundu dia Congo na kati ambo kana biso ya tata Bandeko. et voilà son fils au lieu de emboiter les pas se la, a se radicalisé contre l'occupation et là Yaza kolanda ka ba azokumisaka na ye aaae kagame, kagame kiee n agent terroriste moto oyo aza kosponsoriser spo, ko terrorisme na kati ya replu demokrati likongoatb e vla voilà, sindikat dokolo knarlkeno tolingi baelektio o okoki koloba baelektio te lobela makambo etalio radicaliser les congolais qui ont eu la chance de venir euh, vous rejoindre en belgique radicaliser bango notre pays est occupé celui qui est au pouvoir cetaun usurpateur son nom ce ipolite canambé son nom ce n'est pas joseph kabila nous devons le combattre et le chasser de notre pays ao keanaba discours e lemba ba discours pona nini azolanda aza koamboite le pas ya moïse katumbi parce que il este au service ya moïse katumbi est-ce que syndicat docoro ne sait pas que moïse katombi n'est pas habilité ya kokoma président ya république na kati ya mbokana pourqui parceque mobeko likonzi la constitution l'interdit de pas briguer la magistratur upree parceque son père aza moyuda et mama na rien avoir avec le congo mais qel regarde moi la jeunesse mama atata bando et tous ce mondelà o balati bango bachapeau na bantishirt lokola ba mikombo so alors donc il aclae il aclame un discours cré discours moko ezanga cnsstnce heure a occupation nous avons besoin d'un discours radical un discours consistant lokola ndenge bayaya kasavobu bayaya poyo kasavobu bazotenir partout bazo kokenden voilà les hommes et les femmes politiques que nous avons besoin tara badiscurs lokola banani ba, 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 ba euh, mbuta chakudia baza kotenir lesrs mpo na kobingana bapaa mo koyebisa biso makambo oy ba electio noues électio qele electio na moman oyo tokoki kolobela makambo ya baelection elekongole naife oh nonos non, voulon linite kokritike te toza na bezoin unité on ne pepas pa. kosala baunité na bato oyo bayebi makambo te no Kenda, na bokoko na biso a bakendaka na bokila na bato a makelele te po banyama bakokima nite bakendakano na ba bato bazala na boyebi lo bula baa boyebi te batikala na na nsima lo bato a boyebi bakenda liboso totikela bafumumanda ae bazl nada ba oso totikela bayaya poyo kasapu bakenda liboso totkela bambua eh, chakudiabakenda liboso bato oyo baza na boyebi lereste batika na nsima biso tobunda balanda nde biso batia pwa mpo na ete tokoka solo mpenza kokangola mboka alor ntango tokangoli mboka nde na ntango wana bango bakoya kosala esengeli y ba aprendre nanu ba aprendree hmm? ekute bamoni bandeko na biso balanda ka mwas dolare so bamoni kaka moto aza na mwas dolare nde balandi bayebi bon, si ba, so, ba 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 ke bo syndikat aza na moi dolar apesi bambongo po bafuta babis alors bakei c'est une corruption eza corrupcion bobundaka mbokana bo po na corrupcion te babaaa mais posez-vos la question etceque mot oyo aza na discour radical alegard laoccupation ya mboka na biso depuis asali diskour abea doncalakisi vraiment e mpe bakosa ye azali ya kokosamamaayatata bandoko eza malamu te bamaa tataandoko un discur cré na ntango toza ya occupation tala la même chose na diskur ya hippolytica nambe la même shose na diskur ya hipolitika nambe hipolytika nambe alobaki keno ja voulu changer lhome kongolei ye alingaki ko changer lhome kongolei na nini ceakuti lome kongolei moto oyo aza bo na bobangi na nzambe ya mpungu tolendo le seigneur ya congo alor ya aye na matalité na ye ya sanguinaire ya terorisme alors atransforme eh, lhome kongolei na terorisme bakongolei ba bakoma baterorise te lokola ye cet a ceque hiplticabe envoyeomme mesae kongolealongwa na bobangi na tata nzambe respect ya etre umain donc akoma un teroriste oyo abomaka bato atala te lokola ndenge a transforma eh, kalunda moorvliascalv ainstalle organizatio terroriste na ye na kati ya kongokonapel nr eke aza koboma bato ntango nyonso aza koterorize bato batondi na bapriso e ya mabele ipolitika nambe volake tout le monde na kongo atransforme biso tokoma bateroriste lokola bango lokola ndenge atransfrme eh, kalunda motov alias kaleve na ndenge akoma grand terroriste na kati ya mboka na biso e vlke tou le kongola baomape baterroriste ba ndenge wana lokola bakongolai bandima na bango teke bakoma bateroriste lokola ye lokola ndenge akomisa kalunda motv alias kaleve alor donc vola voilà laharne Nous, a, nous avons l'obligation de, chasser. Et non, et de le chasser azotenir discours alobi keno le pays de no ancêtre mais lekongo ce nestpas le pays ya bancêtre na yo ipolitekanambe yo oza kongole te yo oza motuti ndenge ni oza konie identité na yo mais bakoko nayo mpe banie yo mais yo ozoprofite wana parceque bakongole bazanaïf bazolala pon m biso tozolamusa bango na kati ya kongo bololo jesuis paslesel oyo aza kolamusa bayimboka mpo balamuka ndeko na biso mobenga na etats-unis dameria azali wana azolamusa vae eh? comate esqe son discour eh? bazali bele oyo bazolamusa bandeko na biso awa na kati ya diaspora tokuti mokonzi ya diaspora yobaponi ye yapoyo kasavobo okuti Kut, mbuta chakudia alor sikoyo bamama batata bandeko yo ipolitika nambe place ina ekozalaw parceque tozolamosa toza na diskur elala pongi lokola ya syndikat dokoro te oyo asali asociatio na ye na bamoise katumbia bamaa batata bandeko mpo na kolalisa bandeko na biso bana nsomi ya mboka ya kongo pongi no voulan discur ferme La bande de pour à Et non, le discours la, la, poungi, la bande -de Voilà, bah, ma, bah, bande manali, sanga, Donc, et Sengeli, tous associés, n'a pas un discours radical. Parce que la communauté internationale, est au talabiso. est-ce que vraiment, tozali ya kofungwamamiso oyo bie toza kolala kaka pongi mai ntango chacun de nous azomonaki baza kobenga na bato oyo baza kolalisa bango pongi na badiskur elala alors donc babino likongoles son deja reveille parce que bango balobaki in faut pas alerte le shaki dor donc biso toza bashat oyo balala pongi alors kbolamusa biso te mai ntango tolamuki cet fini bakoya voilà, na kote na biso vala bamaya batata bandeko banalisanga yatimati wana ezalaki antuka mwa eh, komantare ya lisukuru ya syndikat dokolooyo asalaki soro pena antuka na mboka ya belgique bamaya batata bandeko distractio puree wana ezalaki vraiment distractio tokei solo pena antuka na kongo dieto mpo tokoka kosukisa na kongodieto oyo 21 60 eza kolobela biso soro pnzatuama batata bandeko likambo oyo etali ideologie ya bunduli ya mayala tolobaki na bino yatolobeike aseparti politiqe oyo ezali na ideologie ya kokombatela occupatio ce pour cee raison bokomona lorganizatio terroriste diri par kalunda motv kona peaner ezo kotinda bagant na ye partout mpo na kolalisa bato pongeo dizon ke le gran mtrefomomandasemi naye plu envie azo vivre te abasi baboma ye etc mpo na ete bandeko na biso bakontinue komirite te kocombatre le régime docupation te paceque bayebi se la seule personne oyo az kokombatre bango fomomandaemi alors don keno koyebisa bango keno azalaka te baboma ye ett alor les agents ya akis na organization terroriste wana na bamedia na bango na kati ya mikili na poto baza mpe korelir le message wana eureusemant e ekongo bololo ezali wana mpo na koalerter a ndeko na biso bokeba bokeba parce bolala na lokuta wana ya organization terroriste lia kaida y dh teoaperanr le grmre itravaille pour le recouvrement ya souvereineté na biso bamala batata bandeko alors donc lokuta na bango ekozwaka lisusu placi te alors tokokombatre yango zusqa na détermination nyonso alors idéologie ya parti bundu di yamayele ezali ni bundu di yamayala le parti bundu di a mayala est un parti nationalistecongo un parti rdei pre socialise tente de la sritualit africaine de la, de la spécificité africaine bolembsi donc leparti bunudi ya mayala ezali parti donc nationalise congo oyo ezali parti politique oyo ezali na likanisi ya baimboka ya bana ya kacsopa oyo epa wapi bango baza kobunda mpo na ye ete tokoka solo penza kotia socialisme oyo ezali na lolenge na biso ya kotambolisa mokili bamaa batata bandego na lolenge ya bana y kaciopa puisque notre socialisme n est pas maxiste mais usu de lesprit communautaire africain iprode le capitalisme consacré au bien du plus grand nombre au bien du peuple donc eh, socialisme oyo ya biso ezali ya masiste te lokola bamboka euh, ba mosusu kasi yango ezali donc na kati na elimo ya mabota ma biso ya bana kacopa epowapi biso toza kobunda mpo na ye te tokoka soro penza atuka kokota na kapitalisme oyo ezali mpo na bolamu ya bandeko na biso ya bayimboka mpona bolamu ya baimboka ezali kapitalisme oyo ya exploitatio te ya koyiba yakosilisa ya koboma ya ko bato te edoloe le bukongo bumayala le bukongo polie s desitoue aicai donc idologie wana ebengami bukongo bumayala bukongo ezali donc euh, bukongo politique oyo ezali na kati ya elimo ya mabota ya bana na kacsopabatatabad Faisons donc partie de la grande famille des socialistes du monde. Mais notre socialisme n'est pas marxiste parce qu'elle porte la marque de l'africanité étant issu de l'esprit communautaire africain. Alors, biso donc tous les partis politiques, en tout cas, tous les partis politiques, basocialiste ya mokili kasi en toukas socialiste na biso ezali ya marxiste te pamba te Pambate, biso toza koporter marke na biso marke na biso ezali ya bana na kacsopa oyo epaapi toza na elimo ya lisanga ya libota cepourkuoi en vérité le bukongo bomayala le bukongo politique donc cedi socialisme bantou donc c'est de l'esprit communautaire africain codifié. Donc yangwana, yangwana, en tout cas, na bosso en tout cas boukongo Congo bu et ali bu politique o yo en tout cas e tozana to katia socialisme e bana babantu. Ba, ba, Donc engiko ba e limo ya le li ya bana ya kachopa ba mama Voilà, ça c'est euh euh idéologie na yango bamaa batata bandeo toaobapooosukisa bundudia congo est un mouvement politico par religieux par religie il ne faut pas entendre l'islam ou le cristianisme mais plutôt la religion écologique des ace eite des anciens mage bena congo Alors, bunduli ya kongo awa ezali 1 mouvemet politico religieu soki tozoloba likambo ya relizion ezali teeke bokanisaka ezali ilam eza lokola islam eza lokola islam te mpe ezali lokola kristianisme te yango ezali relizio ecologiqe oyo en toukas ezali ya babe na kongo na kalakala kala tango tozalaki bongo na mboka eekipata bama batata bandeko donc ntango toza koloba relizio tozosala lision te ono toza bakretien toza baislam te te eza diférat na o wana biso tozali donk kotambola ensemble na bikela ya tata nzambe Cette religion, le Bukongo, Bukinabi, le Bukongo mystique, apprend à l'homme de vivre en, commun, en conformité avec la, les lois de la nature qui sont l'expression de la volonté du Seigneur à Congo dans la création. Donc, bonzabe religion wana bonzabéwana, otobengi, Bukongo Bukinabi, Bukongo mystique, donc yango ya ezali koaprendre na moto lolenge ya kovivre na mibeko ya uh, tata nzambe oyo ezali na kati Paske, nango, ezali ya mokili oyo parceqe natire oyo tozali na yango ezali expressio liloba ya tata nzambe na kati na bikelamu na ye bamaabatata a alor soki moto ozali kovivre elongo moko na bikelamu ya tata nzambe oza kotanga iloba ya tata nzambe oy ezali na kati ya natire oyo yasala bamaa batata bandeo pas politico nous partons de la science politique des anciens rois de mbanza congo de l'empire du congo du royaume du congo du pays confédéral du golfe de guinée du golfe du congo jusqu'à la science politique moderneact tango tozali koloba politikeo bamama batata bandeko donc tozali kokenda na kati na boyebi ya politiki ya bankumu ya kalakala ya mbanza y congo oyo ezalaki soro penza antuka mboka monene ya congo ya royaume ya congo epai wape antuka elongwaki kolongwa soro penza na gofe ya guinee usu na goffe ya congo alors jusqua koquenda soro pendant na boyebi ya politique ya sikabamaa batata bandi ainsi nous partons diconi vers l'inconi le coni c'est notre patrimoine culturel ancien ancestral l'inconi c'est la connaissance moderne actuelle ingeta ibobo e wana ezalakiongodeto legadmete akomaki na 2015 de 21 nobe donc legmetre alobi euh, donc e politike na biso L ideologie na biso eza kokenda na maye oyo toyebi na maye oyo toyebi te oyo toyebi cea vet dire que maye nyonso oyo bakoko na biso batikena biso na kalakala eh naaoyo toyebi te cesta dire qe oyo boyebi oyo ya sika donc teknoloji ya sika makambo ya sika alors donc e, po ete tokoka kokenda mpe na makambo wana sika esengeli totambola nanu na makambo ya bakoko na biso oyo batikelaki biso alor yango ekopermetre biso tokoka kozwa boyebi ya makambo oyo ya sika oyo toyebi te oyo ya sikao eza koya bamabatatabadeo parceqe soki nanu oyebi oyo ozalaki nayango ya kala te oyo bakoko na bino batikelaki bino te alor bokoki koyeba oyo ya sika boza koambrase te bamaa batatabandeko banana lisangatti vala lideolojie li ya bunduni ba bundu ya mayala bamaabatata bandeko donk bunduni ya mayala eza kotambola elongo moko solo pena atuka na mibeko pe bikela ya tata nzambe parceke na mibeko ya bikela kuna nde na kati expressio liloba ya tata nzambe ezali wana alor donk bunduni ya mayala eza kotambola ndenge wanabama baataandeo vl bamaa batata bandeko mai oyo tolengelaki bino na ntongo ya lelo yangona baa batata bandeko alor mpo na bandeko na biso toujour bomomesano na kati na piblisité toujour oyo baza na bosenga ya euh, kisi ya moroid bakontakte biso topesi to bino solo penza toka eh, nimero ya telefone ezali wana na nsima ya video alor mpo na kokontakte biso ezali, ezali numero telefon ya telefone ya asap mpo na kokontakte biso mpo na ete oboko ya kozwa mona oyo boza na yango na bosenga en toukas matondo mingi na bino banso bama batata bandeko que le seineur ya congo vous bénisi tous benisi formomanda yasemi et benise la république fédérale di congo ingeta ibobo e ibobo oh, mwane. Mwane bundu,